Tindika tindika cher internaute boya malamu na tindika tindika ya lelo masolo ezali ebele na souhaite bino ba bienvenue bozala na attention makasi na émission lelo bozala très concentré attachez vos ceintures toza kosolola masolo ya ditunga masolo ya mboka oyo ezali très très sérieux cher internaute Relativement na actualite, mokonzi ya mboka Fatshi Beton, c'est depuis hier aza na Kenya, ake kosala nini tokosolola. Ba decision to ba proposition eza nini tokosolola. Position na ngai kamwasi eza nini tokosolola. Makambo nyonso boza komona na, na Kinshasa na Est oyo ezali relatif na guerre ya este na nsima ya mokongo ya barwandais ezali baanglais nazokamwa ambassade ya, ya, ya grande bretagne to mpe ya londres tout ce que vous voulez baza à l'aise awa na congo bango mpe fo bazwa lumbe lumbe bango Les Anglais responsables ba massacre ya ba tuerie bango nde baza na nsima ya Kagame. Pourquoi tout ça? Tokosolola ensemble. Chers internautes, nasalaki émission Ezalaki emission moko ya ko pousser mokonzi ya mboka po a revoquer alongola ba generaux rwandais na armee na ba officiers rwandais tout ekosala ye rien aoda ye te aoda ye te aza na soutien ya peuple aza mwana Congo aza na makila ya kimbangu eza likambo ya kotala kaka signature po terrain esi ebebi e nakoyebisa bino information ewuti kuna sikoyo bokozwa information ewuti kuna sikoyo bozala vraiment très branché na tindika tindika ya lelo cher internaute commandement commandement na front eza na maboko ya banani commandement bao baocommande guerre banani tozosolola sikoyo entre temps kote ya lubumbashi na katanga lelo eza koyinda kota kasumbalesa udps jeunesse ya udps contre ba jeunesse ya inadef donc babenga yango soki jinadef Situation ya mboka eza bien te, mais baoyo balobaka baoloba te. Katumbi silence radio, Ambongo silence radio, Fayulu silence radio. Mais kopi mpe eza wana tokosolola. Chers internautes, nazwi information moko nakosangisa yango nyonso nakosukisa nde émission. Bozala na bino à l'aise, bozala branché. Nakoloba yango na suka ya émission. Esala pasi, esala pasi te, nakoloba kaka. Nakoloba kaka. Tozwa nanu element veter ya ancien premier ministre rwandais na epoque ya Habyarimana bango mpe basalaki manifestation na mikili bakongole mpe baapuyaki bango boyoka declaration na ye tozonga tobona nteke malembe malembe ntina suka ya émission ya lelo regardez. Et manifester. Et dans le milieu des manifestations, je vois aussi des Congolais. Et vous trouvez que c'est normal qu'ils viennent aussi manifester contre Kagame? Mais pourquoi? Les Congolais, ils auraient plus de raison qu'un autre Africain, en tout cas, de la région du Grand Lac. Pourquoi? Le Congo a été maintes fois menacé par le régime de Kagame et Kagame en personne. Pourquoi? Parce que Kagame est soutenu par des forces souterraines qui veulent continuer à exploiter la richesse du Congo. Kagame a assassiné même, on le dit bien, le président Kabila, le père de Kabila, Joseph. Et ils ont placé Kabila, Joseph au pouvoir. Vous pouvez vous comprendre ça? Monsieur Kabila, Joseph est au pouvoir, il gouverne pour le compte du président Kagame et il gouverne par d'autres forces souterraines aussi qui le soutiennent. Donc les Congolais, ils ont pratiquement raison de venir manifester contre le régime de Kagame et Kagame lui-même. Et comment pensez-vous, et le Congo et le Rwanda, ils pourraient s'en sortir comment dans cette situation avec ces dictateurs inamovibles? Mais les dictateurs inamovibles sont soutenus par la communauté internationale. Je vais vous donner des raisons. Je vous ai dit, Kagame est accusé, par nous au moins, d'avoir assassiné deux présidents, le président rwandais Habyarimana et le président du Burundi. Deuxièmement, Kagame a commis des crimes connus. D'abord, en tuant les deux présidents, il a provoqué le génocide au Rwanda. Il a commis le génocide à Kibeho, ça je voulais signaler. Il a commis le génocide et le massacre inouï dans votre pays, au Congo. Et tout ça est connu par le rapport, qu'on appelle rapport Mapping Report. Mais pourquoi est-ce que la communauté internationale n'intervient pas? Monsieur Milosevic a tué, à Srebrenica, 6000 personnes. Il a été emprisonné, il est mort en prison. Pourquoi? Voilà. Boyoki masolo eza na kati wana. Boyoki maloba oyo Monsieur Faustin alobi. Tobanda kofongola malembe malembe. Chef de l'État ake na Kenya kaka pona situation oyo. Mais président Uhuru Kenyatta ya Kenya, ye aza koproposer batinda une force ya CAC baya kofanda na RDC, ba créer, donc ba désarmer, ba militariser, enfin, comment dirais-je, ko démilitariser, voilà, ba démilitariser zone wana nyonso wana Ituri, Nord na Sud Kivu. Comme ça force wana eya kovanda na kati, mais na kati wana basoda Kenya kutu baza te. Ba créer lokola zone neutre oyo ezalaki déjà projet kala ya babelge mpona kocréer zone wana neutre mpo baexploiter, baréaliser balkanisation. Eloko ekosalaka balkanisation esalama te eza kaka cohésion, unité nationale. Lelo boza kozwa message ya ministre près le président de la République, aza kosenga unité na cohésion nationale rapide. Oyo ezali bongo décision urgente. Lelo na pokwa boza kozwa message ya ministre près le président de la République, Nana Manuanina Kyumba Mfumubuku Océan Mulungeshi wa Kalasa, professeur des universités. Mais entre-temps, son parsec, secrétaire na ye particulier, na kombo ya Scotty, transmission ya message ya ministre près le président ekoteli ye lokola mpeve. Alobi abandi un avant-goût avant bozwa message ya ministre près le président de la République sur la cohésion, unité na cohésion nde ekosangisa biso, oyo ekosalaka balkanisation ezala te, mpo terrain eza mobulu. Nakoyebisa mokonzi ya mboka Fatshi Béton, kondima te armée wana ya CEEAC. Bango nde bakoya koaccomplir mission wana ya balkanisation. Tala ndenge baugandais bakosi yo, passez-moi le terme, passez-moi le terme. Tala nde baugandais basali yo, naloba ta ndenge wana, mais bango nde bafavorize shit ya Bunagabo, soki Runangabo, soki Bunangabo. Bango basali symbiose, mixage, collaboration na barwandais, babeti. Kosala confiance na Museveni te, kosala confiance na armée wana te, eya te. Topotana nango ndenge wana, eya te. Solution ya guerre naopesa yango na émission oyo. Bomona yango blague te. Solution nazopesa yango na émission oyo. Solution ya guerre. Mokonzi ya mboka kosinye te arme wana eya te ya CEAC eyawa te. Kondima na yo te Fatshi, kondima na yo te. Bokata parti oyo, botinda mbangu na Kenya. Fatshi, kondima na yo te, kondima na yo te, kondima na yo te. Soki ondimi est kei na Uhuru Kenyatta akoti na jeu. J'ai comme l'impression kondima na yo te mfumo ditunga, kondima na yo te makambo wana ya armée wana ezoya wana ya CEAC, kondima na yo te. Soki ondimi okopesaka mwasi raison lobi kaka e ekozala trop tard. Nga na si nalobi na ngai, naza conseiller na yo indépendant autoproclamé sans ordonnance, salaire kutu nazwaka te. Mokonzi ya mboka kondima te armée wana ya CEAC eya na est, kuzola ku kuzola ku kuzola ku kolinga te. Uhuru Kenyatta akoti na jeu, kondima te. Combien ba armée yango batie awa déjà? Kutu Monusco ye moko aza wana combien d'années? Et quel est le résultat? Bao wana baya kosala nini? Balingi bakomisa camp wana terrain neutre, ba exploiter bana mai. Ambassade to mpe ambassade ya Grande-Bretagne wana azali awa, ye mpe fo ayoka lumbe lumbe. Bango nde bato kotia Kagame donc poids. Pensez-vous Kagame kaka ye moko akotia tête na Fatshi na Congo? Eza bango. Nayebisaki bino na émission moko elekaki, bato bakomantaki, bakritike ngai. Mpaka moto ayebisaki ngai makambo wana, mpaka ayebisi ngai départ ya Mike Hammer eza bien te mpona Congo. Oh, les Américains ou l'Amérique soutient Fatshi. Tolobaka yango verbalement. Soki bozo soutenir mutu, on doit sentir même la présence des Américains. Ata boutique, ata pharmacie, ata nini, on ne voit rien, Américains, on ne voit rien. Mpaka moko moto ayebisaki ngai bi mwana na ngai, leki na ngai Mike Hammer, ye moto azalaki proche ya Fatshi. Mike Hammer, ngai nayebaki ye avant même Fatshi azwa pouvoir. Abanda koya trop pa Fatshi na Limete. Du coup, Mike Hammer akei, moto ayebisaki nga bongo bikeba, eza ba chef américain. Mais les gens m'ont critiqué, hein? Eutaki pa na nga te. Eutaki pa ya un ancien général ya Maréchal Mobutu. Un ancien pilote ya Mirage. Ye moto ayebisaki nga makambo wana. Otanga komona te? Ayebisi nga bi, ah, leki. Mike Hammer akei. Batindi mwana mwasi, bosala attention. Bolandi mpaka moto ayebisaki nga makambo wana. Munoko ya mpaka ebimisaka solo. Keba na solo wana. Nalobaki yango na émission, il y a eu des gens qui m'ont critiqué. Ah, yo mona koyebi nyonso. Ba américain, ba américain. Comment Fatshi Beton na ba azala allié ba américain, batika basakanaka na est ndenge wana. Bon, que font les Américains? Ils font quoi alors? Edingwe ana petit na ye moko boye aforma encadraka ye, aloki babeti ye. Edingwe afandi kaka boye, atiki keba. Edingwe aza complice, bokeba. Edingwe akozala complice. Et puis soki anglais azwi décision, pensez-vous que bazali loba moko na baaméricain te? Boyeba histoire, bana baza kodécouvrir Amérique, baanglais te. On doit faire très attention. Boyoka sikoyo. Bolanda deuxième message oyo eza parsec ya Nana Manuanina Kyumba, son excellence ministre près le président de la République, Scotty a encouragé cohésion na unité nationale mpe ba FRDC après tokɔta sikoyo na kati ya mozindo ya masolo. Regarde. Congolaises et Congolaises, tous derrière nos forces armées qui sont au front pour mettre hors état de nuire notre ennemi commun qui est le Rwanda. J'appelle à une mobilisation tout azimut de toute la population derrière le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Et la victoire est certaine. Avec Dieu, nous vaincrons. Nakozala mukuse na émission lelo mais makambo eza costaud. Vous savez, toza susu na ngonga ya kokosa bato te. À l'époque, makambo ezoleka na front bozoyeba te. Ekoleka na RTNC bazokosa bino mboka ekenda. Mbala oyo makambo wana esili pourquoi? Basoda bango mo bakomi ba journaliste. Ils nous communiquent à tout moment. Les militaires nous communiquent. Baza na front, baza na bachombo, baza communiquer na bato. Oyo eza su ntango okosaka bato, baza su bana mike te. Boyebi nini? Bunagabo ekweyaki. Soki Runangabo, soki Bunagabo. Ekweyaki. FRDC a récupéré. Et après, bakoyebisa bango reculer, reculer, ordre euti na Kinshasa. Oh, reculer, bato bazo progresser, bato bazo koévoluer positivement, reculer, reculer. Nani azopesa ba ordre ya recul wana? Nani azopesa ba ordre? Fatshi, fongola misu. Nani apesi ordre bo reculer? Reculer, oui, pourquoi? Nga namonaka ba filme na ba guerre, naokaka te reculer. Donc avancer, progresser. Twende pale, twende pale, pika, pika, twende pale, twende. Oyo armée komi ya bozonga. Bozonga. Munguna aza koya. Eh! Infiltration. Fatshi longola bato nyonso bazopesa commandement na est mbangu nakopesa ba ordre te ozali mfumu ditunga grand prêtre de liku nzinga nazoloba kaka avec beaucoup de respect que je vous dois nazoloba kaka comprendre émotion na biso basoda bazobomba te Fatshi yeba yango makambo nyonso ezoleka na front les soldats maintenant parlent. Boyebi makambo esanga na Bunagabo. FRDC a récupéré mabele. Abeti bango. Bayebisi bango bo replier. Bino pe basoda. Ezali ordre mal donné. Boyeba principe ya guerre. Boyebi ke na place toza a faut to progresser tokoma ti na frontière soit tokoteli bango soit tosuki. Bakoyebisa bino reculer mais boza na kati ya Rwanda déjà. Bayebisi bino reculer bakozala na mwa raison. Mais bo reculer na territoire na bino non. Botala nanu commandant yango bien, bosilana na ye. Moto apesa ba ordre ya ndenge wana, bosilani ti. Bokosamba ti. Oh, bobosani na principe ya guerre. Ça devient quoi? Oyo eza makambo ya litunga, makambo mabele. Les militaires maintenant communiquent. Ils ont des téléphones. Rien n'est caché. Oh, basi ba récupérer, ba récupéraki, ba botoli lisusu, sikoyo ba Rwandais ba komo kotela bato na ba palais. Baza ko boma ba jeunes, ba biki bango ba teka disque, mais où vous êtes? Et ba ko oh, ba Congolais oyo ba kimi, oh ba kimi sikoyo ba réfugiés ba kimi na Ouganda. État de santé na bango, toyebi ndenge bazo vivre, toyebi Fatshi kozala candidat lobi ti. Bana bako voter yo. Bato wana te. Sikoyo bazo garder en vous nini? Ah, faut ko préparer ba élection na kala mingi te, bato ko voter pe bango wana bata est. Toza na besoin na bango, baza ba congolais, baza na droit, baza na libre, ba vivre en paix. Longola bato baza na commandement na est. Longola bango. Toza na information bato baza na front. Bazo commander mabe. Katula, katula bakuluba. Batukaki bele kuna. Balongwa kuna. Tinda bato mosusu mbangu mbangu. Bayebisi biso soki tosali erreur. D'ailleurs, soki ochange kaka commandement, soki ochange commandement, chef de l'État. Soki ochange commandement, lelo, balobi dans 2 heures du temps, 2 heures ya pamba, to récupérer mabele ti na frontière. Soki ochange commandement, dans 2 heures, to récupérer mabele nyonso. Basoda, tala batalaka biso, biso batindika, batalaka biso. Ti na front. Soki ochange commandement, la répétition est la mère des sciences, excusez-moi. Soki ochange commandement, to bato baza na commandement, basoda balobi eh, dans 2 heures, to bakobanda awa, pa baza kuna. Mais soki ochange commandement te, Goma ezokweya. Entre les deux, chef de l'État salaka choix. Goma ekende to ba récupérer mabele oyo ezali conquis na ba Rwandais. Oza papa na biso, tokosola na yo kaka boye. Oza papa na biso, tokobanga yo te Fatshi, tokorespecte yo makasi. Oza na droit ya ba respect. Mais soki tobangi yo, tokoloba te. Tokoloba te. Tozobanga mokonzi. Eh, soki olobi ozobanga mokonzi, tokoloba te. Soki tolobi te, okotuna biso. Tindika. Mais yo oyebaki quelque chose, pourquoi olobaki te? Okoloba na nga, tindika, oza ba numéro ya telefone, mikolo mokonzi azobenga na ozwa yo te. Ngai nazobenga yo, na ozwa yo te. Nalobi na TV. Nayebi ke famille biologique, famille politique, ba conseillers baza koyoka. Bakopesa yo message ndenge nauti ko sauver la presse congolaise ngai na makambo ya roi. Bokaki ndenge na betaki awa ndenge basalaki ba journalistes mais ils ont réparé. Ba journalistes nde baza na fier nga Kamwasi mutu na sauver bango Kamwasi Tshilombo. Ekomi ya kobenga boza wapi boya ah mais comment celui qui a l'information a le pouvoir nalobaka yango quatrième pouvoir la presse mbanga munoko tokokwakula tokopupula tous les coups sont permis sauf les injures nga nafingaka te solution eza kaka moko cher internaute Fatshi Beton zwa courage oza déjà informé na nombre ya ba officiers militaires rwandais oyo Kabila akotisa eza yo te Kabila longola bango zongisa bango na Rwanda soit banyati bango batie bango en résidence surveillée pension prématurée Kagame abombi te alobi clair naza na espace te ya kosala guerre na kobunda na Congo mutu alobi clair kasi lokola na espace te nalakisi ke faiblesse na ye ke ye akokobunda te mpa na ye sikoyo fo tobeta ye mpe kuna mpa na ye mpo awa azokonte na bagénéraux logistique makambo totali armement ba rwandais ye moto akopona minduki oyo kokende boye kokende boye kokende babenga soki ba s s soki sd s3 s4 boyebi bino mo boyebi koma akolinga apesa minduki ya makasi ete lobeta Kagame Kagame moto akomisi ye général awa akomisi ye patron awa baotonga bandako etage awa bazotangisa bamosusu na bayi pene basoda baotanga. Ba Rwandais na Congo. Mokonzi, ayez le courage. Nakopesa message na ba anglais. Pourquoi ne pas négocier directement avec le gouvernement en place? Il y a maintenant ce qu'on appelle coopération gagnant-gagnant, chers anglais. À la place de tuer les gens, de tuer les innocents pour les intérêts, pour les minéraux, pour les coltans, les castérites. Pourquoi ça? Ça, c'est archaïque. Venez, Fatshi Béton est là. Échangez, parlez avec lui. Discutez avec lui pour les intérêts. C'est gagnant-gagnant. Vous gagnez, nous gagnons aussi. C'est simple. Au lieu de se placer derrière Kagame pour nous tuer, chers Anglais, c'est désolant. Ata bino moko. Moment, il y a négritude. Et si là, les Anglais veulent à tout prix avoir nos richesses en tuant les innocents. Tosangana. Tozala unis. Toko réussir. Eza bitumba ya Rwanda penza te, eza ba occidentaux. Voilà, yango ozomona na Afrique, bato bakomolinga na bango Poutine. Parce que politique ya ba américain, ya ba européen oyo, non, ça ne tient pas. Ça ne va pas. Toza makasi te devant bango. Mais unité moto kosala tozala makasi. L'union fait la force. Tolingana, tozala ensemble, balkanisation esimba te. Fatshi Beton yo kote na yo zwa courage. Longola ba généraux wana bazwa ba pension. Commandement na est ba soda baleli, ba soda bazobenga biso. Commandement mabe. Tinda ba militaire ba babi même ata ba capitaine, même ba major. Mais bazala ba congolais, bazala na souci ya ko protéger intégrité territoriale et non ba condition reculer, reculer, mais ko bomisa ba soldats. Bazala na front reculer. Soki reculer bakenda kosala nini? Reculer pourquoi? Fatshi eh! Béton! Est-ce que ozoyokaka mwasi Tshilombo te? Conseiller na yo indépendant. Zela nanu photo na ye. Bozela nanu. Ah! Fumo ditunga. Ozoyoka nga to ozoyoka ngai te? Longola ba généraux rwandais, longola bango, longola bango. Fatshi. Longola bango, changer commandement, yo nde commandant suprême. Longola bango na front. Oyo ozomona ba, bazolo wana longola bango pardon. Oza wana pona kobatela ekolo Fatshi beton. Bana Est bako voter yo ndenge nini? Longola bato baza na commandement na Est. Ba soda bazobenga biso, bazobenga biso. Commandement mabe, reculer, reculer, reculer. Pourquoi bato ba reculer? Fatshi sorry, sorry. Longola bango. Tokoloba nini na bato? Tokoloba nini na bato? Changer commandement. Changer commandement. Tia bana mboka. Balobi ata ba capitaine ba major bakende, bapesa commandement ya bitumba ndenge ezalaka. Oyo te ya ba Rwandais, oyo te. Balingi bakweyisa Goma. Fatshi. Goma ekweya? Eh? Goma ekweya nango? Tokosuka wapi? Tokoyebisa peuple nini? Émission esili. Émission esili. Je crois mokonzi ayoki. Je crois. Na conclure. Force wana ya Kenya wana soki CEAC baya te. Topotana na bitumba na biso. Commandement échanger basoda baleli. Lisolo moko soda abeteli ngai na koloba te mpo ekodécourager bamilitaire na front. Émission esili.